Liloba ya Nzambe, bomo ya seko, oya bakoko na biso, ekotika la seko, na kombo ya Nzakomba Ole Nkumu, Maweja Nangila, akonga mongali, chemaunga mbunga, nyamolo ibanza, pe na bakota nyoso ya nguya, oyo bakoko batike la gibiso, nzela na biso ya lobiko, ya tango nyoso, butu pe moi. Solo se solo, mkolo mwa lelo, ezali mkolo ya sengo, mkolo ya bomo mesano, mkolo ya kukumi, sape kutombo la lukumu, ya kombo la Nzakomba likolo na nyoso pamba te akelaka biso loposo moindo na langi na e pe apesaki biso ndingisa enene ya kokengela mokili oyo tina yangwana bakoko bayekati na ngai na yo mpo na kopesa biso bokasi oyo tokokobela yenda ya kotombe ya kotombola baparku nyonso na bisika bango basukelaki oboyi bakoko fimbo ya kekele oswani na Kongo nzaa na libumu. Tamkwa lelo na calendrier na biso ba bantu ezali le 10 28e mois 5611 année. Et na calendrier européen tozali le 5 janvier 2022. Donc biso awa dans 18 jours pour fêter bonne fête. Ya biso batu mwindu donc pour fêter souka mbula et kozala le 28 un certain dimanche, petolobi déjà que ba fêti. Il y a calendrier na biso ba bantu échange akate donc calendrier bantu et ro fixé ba règle basse et bando sauter sous te pambaté na calendrier européen ba règle basse ezo sauter donc to yeko traité makambu nyonso ya mokili mobimba donc na calendrier na biso fin de l'année na biso et bando sou et bando zaka dimanche ça change pas parce que calendrier na biso ezo ko landa rotation ya sanza sanza to tambola na 28 mouvements. Na niveau 14 rotations azoka bola est vers ouest. Oboyi bakoko fimbo kekele oswe na Kongo nzana na libumu. Toza na panne technique awa na niveau ya connection yango bozomona matin na biso sila kite ezoka takata. Oto sagi liboso zaki première mais to bandeli yango ka nyonso. Parce que za contenu mo moyen to tika yango ndambu izate. Pamba te to bayi to zali na kelas. Kelas ya mvulu skimbangu. Et vous l'obéla makambounion, soya moukili mobimbe, l'obéla likolo nase, vous l'obéla 510 millions de kilomètres carrés. Soki to lingani, toko monan kembo, yanzambe nanguya, to lingana, na kombo anzambe ya bakoko, to lingana, na kombo. Skingani na kombwa nzambe mpungu toko munangu ya tolingana na kombwa bakoko ya baindo tolingana na kombo ya chimaunga soki tolingani na kombwa mungu mapendo toko Omunanguya tolingana na kombo ya Ole Nkumu tolingana na kombo ya Mvidi Mukulu solo se solo ezali mukulu esengo bako bo signaler biso soki son kuneza kitoko to démarrer programme na biso ya mukulu mwa lelo. Ande kubaza en ligne bo sa biso sin so ki son ezaki toko boche ok to demare programme na biso ya mukolo mwa lelo pambate mukolo lelo ezali mukolo ya Nzakomba donc na semaine mobimba eza reparti na ba rotation des esprits planétaires to baki mukolo lundi ezo ko reflecter sanza donc puissance union sur ya sanza et travailler nango chaque jour. Mais ils allaient lier dans mon colo à lundi. Donc, bah, esprit, vous avez dans la carte à Sanza, vous fonctionnez base dans la journée, dans le bango, ils allaient mon colo à lundi. Et, tout le bel acquis, mon colo à mardi, ils allaient mon colo à Bamili, moi, justice, Bamili, mon oyo, et puis ça va bien efficacité dans, qu'on soit ma décision, qu'on réussir ma décision, à bon motopé, à bon moïbo à biso. Mokolo ya mercredi lelo eza mokolo ya ye moko Nzakomba na bakoko apetwa pamba te akelaki mutu mokolo ya lelo
Mokola jeudi, tolobagi ezali mokolo ya ba esprit. O ba pesa biso bozwi. Ba esprit o ba pesa biso ba bomengo. Na sens positif. Bango bazali lié na galaxie, les 7 étoiles, groupe ya 7 étoiles bima na likolo. Ba mindele bazoko yiba revenir à 7 étoiles wana otobengi galaxie nde bango ba créer planète Jupiter. Batie esprit na bango ezo ko fournir makambo etali ba banque to pe ba budget to bengi lwa Tchadkiel na Tchafkiel. Mais biso kuna tozali na galaxie na biso tozali na bakoko o ba pesa ka bozwi. To ba ki tozan koko wolo, tozan koko palata, tozan koko isangisi, tozan koko ngengele, tozan koko o tozo ko benga pupu, tozan koko bodisa, donc tozan bakoko ebele, to otanga bakombo na bango pe koko na koko azali. Sala obiso na eto ko sala pambate to na collaboration ya tous les esprits divins de l'homme noir parce que to pesa bango mu Congo mais ba sala toujours pour na biso yango mais le quoi to bunga nzela to zo zo sikoyo lo biko wana ba koko bazo ko pesa ngana yo to zo ko pesa yango na église ya solo ka to pe na ba binzambi nzambi o utaki na mikile Europa. C'est qu'Afrique m'a besoin envahi na ba morale coloniale morale moko utaki na Europe ya Bible ba ben christianisme monsieur utaki na Asie ba ben kuna Islam monsieur uti pa ba Juif ba ben kuna judaïsme monsieur uti kuna et pa ya otozo ko benga lokola ba chinois ba indien et uti bipai na bipai. Et au Vandela, biso batu mwindu étouffé programme à vie nanga na otalati na pasi na biso. Mais tu vois que lelo biso tozo la poche de gaz ya nzoto na biso batu na kati ya mokili pamba te kolobela nzambe kati na biso esengeto lobela mobimba nyonso oya pesa ki biso seke nzambe na kati na biso azali na mobimba nyonso mokili o mobimba eza mobimba ya nzambe. Ngana otoza toujours na kati ya mokili donc tozo se faire partir na mobimba nzambe ba nature nyonso ça veut dire nzambe obiso to lobela azaka chrétien te azaka musulman te mais le lot lingato faire comprendre moi mke poto e ba neni to kobatela bo moto o nzamba pesa ki biso parce que principe na caractère na e di commencement alobaki mutu fo ou mela ti akoma mobange mpaka mais to moni na génération oyo batu bazuko kufa na mbalaka tape bazuko kufa na kibolenge nyonso. On te dit que bali wa wana nyonso o batu bazoko kufa na kibolenge ezali ya nzambe te esengeli sikoyo to benga milimo bakoko nyonso ya petu wapona ba envahir mokili de façon batia mundelu to pe ba stopper kufa ya batu na kibolenge pamba te permission ya kisa nzambe e ute bandela mokili pe sama ki batu ba vivwa na nzambe longo pona bakokisa mokano ya etinda na nzambe makambo ya tiana kati ya mutu na mutu seke mutu tu azaitil. Lelo tozo lobela poche de gaz ya nzoto na biso batu na kati ya mokili. Nzoto na biso batu na kati ya mokili, nzoto na ngana yo ezali na poche de gaz o ezali placé na centre ya poumon. Yango nde siège ya production ya souffle de la vie. Azali attaché na petit poche de gaz oyo ekangama na panzi. Yango nde base aspiratoire. Ya kopesa souffle de vie makasi. Ya kokoba yenda ya kotambwisa bon moyi. Obaki bon moyi bombami na kati ya bomoto otoza na ngo. Siko bon moyi wana zotambola na kompima na bomoto. Ndenge mo pe bakela ki bomoto oyo po e servi nzambi mpungu lelo ba devia ngo chemin e komo servi Elohim na Jehova yango e komi kotelengana. E komo sa ande ba propagande ya kokumisa bakoko baninga. Kasi ba réaliser force mystique union sous ou il a lissa mokili pongi pour nabatu tout ce qu'on a libre de façon pas présenter offre et nzambe oyo atiaki na kati ya etinda ya moko na moko kati na biso. Donc to lobe ake nous autres na biso batu ezali na poche de gaz ou ezali placé na centre ya bapoumou yango nde siège ya production ya souffle de la vie. Azali attaché na petit poche de gaz o ekangama na bapanzi na biso. Yango nde base aspiratoire ya kopesa souffle de vie makasi ya kokoba inda ya kotambwisa bomoi.
J'avais dit, na kati ya nzoto, atolobi ke, na katikati ya poumon, centre poumon, tozali na poche de gaz eza wana. Poche de gaz wana musana ngwe salaka nini, et salaka production ya souffle de vie. Mais poche de gaz wana azali sous attaché na petit poche de gaz oye kangama na ba panze na biso, na ba kote, ya onde base aspiratoire ya koupe sa souffle de vie na biso makasi, ya koko ba yenda, ya kotambwisa oyo tozobenga lokola bomoi. Entre tolo na biso pe kingo, poche de gaz ya production ya souffle de la vie ezali attaché na esume. Esume yana eza lokola mabumu ya ngombe mpona kolekisa maloba pe kosukosu, pamba te mupepe ya bomoi to pe souffle de vie elekaka likolo ya bapoil moko oyo ezalaka likolo ya esume wana oyo ezali entre kingo na biso na tolo mpona kopesa biso oyo tozo kobenga lokola son ya malamu na mongongo. Ça veut dire poche de gaz azali placé na centre ya poumon azo kosala production ya souffle de la vie pe ma ya bomoi oyo nzamba tia na kati ya bato. Kasi azali attaché na petit poche de gaz o ezali collé na panzi yango pe eza na grand rôle parce que azali base aspiratoire ya nzoto abatu azo ko renforcer poche de gaz ya souffle de vie pona azana makasi ya kokoba yenda ya kotambwisa bomoi. Tolobi ke maloba na biso tope mupepe ya souffle de vie ya poche de gaz elekaka na likolo ya bapoali ya esume oyo ezali entre tolo na kingo mpona kobimisela biso mongongo tope kopesa son ya maloba tope kolekisa kosukosu. Tobi na kati ya poche de gaz wana yango nde mte esalaka production ya kracha don bakracha nyonso euta na kati ya nzoto na biso ezobima na nzoto tozobwaka libanda euta na production ya poche de gaz ya souffle de vie oboyi bakoko fimbwa kekele oswani na kongonza na libumu. Soki esume na biso batu ezangi bapoil na likolo na yango nde mutu akobanda kokrashe na mongongo to pe na maloba don esume wana basala yango ezaka na bapoil eza diferent na esume oya ya ngombe to pe ya banyama nyama pe eza pe na esume wana na mongongo na ye parce que zo saka role ya kolekisa son ya mupepe mpona maloba ezala kompoze oboyi bakoko fimbwa kekele oswani na kongonza na libumu yango tobi ke soki esume ya nzoto na biso batu ezangi bapoil oyo elekisaka mupepe ya souffle de la vie mpona maloba ezala determine to pe ezala kompoze to pe eyokisa son na yango na kati na biso elingo bake mutu akobanda kokrashe. Pona kobatela petit poche de gaz ya aspiration tobengi yango esengeli koliaka mingi tope komelaka mingi mai bacha 2 à 3 ai par jour pona absorption ya ba gaz aspiratoire ya ai pona ko renforcer siège aspiratoire kolia ai plus de 4 fois na semaine mumba tope na poso mobimba toujours pour na ou renforcer poche de gaz ou parce que tolobi ke misani yo suto zo sala ba énergie to zo bi misana nzo to na biso et sengeli to randa ka nzo to na biso to pe to zongi cela ka yango ba rendement ou ba no couvrir ba énergie ba misani yo suto zo sala ko tambola eza ba énergie souffle de vie pe zo ko diminuer ko kanisa eza ba énergie souffle de vie pe zo diminuer zo jouer rôle. Rapport sexuel na basi ba énergie zo bima souffle de vie pe zo diminuer soko soko zo ba ko renforcer souffle de vie na wana te to pe zo ba ko renforcer poche de gaz na yo ya production souffle de vie te to pe ya aspiration te et ni lo bagay un bonjour au vent ka bo bu ba panje ko mo kanga ma mutu parce que base aspiratoire e komi moins aza sous na bokasi na ete zo sa misale bele mais ozo zo ngsela nzoto rendement de nature te ou yo, et ben, de recouvrir la énergie, n'y a, ou yo, zo, ko, bimis.
oboyi bakoko fimbo akekele oswe na kongonza na libumu seke tozana plusieurs repas oyo esengeli to lesaka nzoto na biso pona ko protéger ba poche de gaz omi ba les petits poches de gaz base aspiratoire na grand poche de gaz otobengi production ya respiration oboyi bakoko fimbo akekele oswe na kongonza na libumu donc pona ko bate la petite poche de gaz ya aspiration esengeli komelaka mai mingi mais mai wana bacha 2 à 3 ai par jour au vendredi en haut et 8 mois temps et aya ko injecter gaz nae na kata mai wana tango yo komela omeli mba mona gaz na gaz wa mba mo ezo ke ne ko renforcer base aspiratoire na wa kasi pona ko batela grand poche de gaz ya production ya souffle de la vie esengeli koliaka matungulu mingi plus ou moins 4 fois na semaine mobimba komela mai mingi koliaka na sucre mingi oto bengi koko kolia mingi bambuma kolia mingi babiloko oyo eza na ba liquide de belé donc bambuma toza na plusieurs repas ya o protéger oto zo benga lokola ba poche de gaz au mibale. Poche de gaz nde tambu isaka nzoto na biso mobimba. Pambate azali lié na corps électrique. Oyo azali attaché na moui. Pona ko alimenter nzoto mobimba na courant magnétique. Oyo eko chauffer ba organe nyonso ya kata nzoto na biso pona mutu a fonctionner au grand complet. Donc atobi ke poche de gaz obiso tozo lobela nde etambwisaka nzoto ya batu mobimba ya nzoto na biso batu nzoto mobimba pambate azali lié na corps électrique oyo azali attaché na moui pona ko alimenter nzoto mobimba na courant magnétique oyo eko chauffer ba organe nyonso ya kata nzoto pona mutu a fonctionner au grand complet. Poche de gaz na biso batu ekondana kanzoto soki estomac ezali vide pambate azali fragile yako yamba ba maladi transmissible soki ozali kolesa nzoto malamu te akopesa yo pe maladi ya malnutrition yave di poche de gaz wana tolobi azali fragile akondanaka oyo tozo kobenga nzoto na biso soki estomac ezali vide pamba te azali fragile ya koyamba ba malade transmissible soki ozali kolesa nzoto na yo malamu te akopesa ba malade ndenge na ndenge soki tobateli poche de gaz na biso malamu te milinga ya makaya to pe n'importe quel milinga ekoki kopesa biso tuberculose nde sengeli kolia ba biloko ya sauce mingi pona kobate la capacité ya poche de gaz koliaga mingi mungwa ya bakoko na biso ezali acide naturel ya kokata ba couche productif ya kati ya poche de gaz pe bongo na bongo ça veut dire tolobi deja ke provenance ya kracha ebota mande na kati ya poche de gaz wana o ezali place na centre ya poumon ye mta o produit kracha soko production ya makambo ya osala kuna na kati eza na deux volets eza na production naturelle na production attachée. Production attachée ezali production ya biloko biso toolesa nzoto so tolesi nzoto biloko ya mabe ezokoki kose kole kuna ezoluka ekondane respiration to otozo benga lokwa espace ya fonctionnement ya poche de gaz wana ya onto biso ke ba koko na biso o bazaka na ba secret ya komela ba makaya komela ba masanga bazaka pe na ba alimentation ba ndeko le sans autre pona ko batela ba organe union son na kata nzoto parce que ba organe musu ezali très fragile. Ça veut dire batu nyonso soutenir nzamba salaka pona ba mela makaya nzambe na bonzambe na ndenga salaka biso batu achaka ba posa
Donc, bah, pour ça, on a tchaki, on a battu moussousou, bah, mais la makayate. Mais bah, lingara, misala bilanga ming. Batu mususu bamela masanga batu mususu pe bamela masanga te me balinga misala kubokola yabe dina kata makamwanyo su peche zala kite parce que zaki na ba discipline oyo nzambe apesa ki favori na ba koko ba ibande nini ba ko garantir bo moto na bango eza na kimia parce que bato bando sa misala ba chasse ya ba peche bando ko tazamba na tongo na malili bangonde mbabande ko se soumettre mingi la plupart ya bakoko wana po na ko fumer ba makaya po e bande ko pesa bango bokasi na misala o bande ko sala péché za la gité ando bi ke soki to bateli poche de gaz na biso malamu te milinga e ko ki ko pesa biso tuberculose nde sengeli ko lia ba biloko ya sauce mingi parce ko ba remède o bakoko wana bande ko utiliser ba makaya ba milinga ba bande ko salela pona kubate la oto zo benga loko la capacité topé bokasi ya capacité ya force de ya gaz ya poche de gaz oliaka mingi mungu ya bakoko ezali acide naturel pona kokata ka bakushi productif attaché na kasi ya poche de gaz donc soto osale la mungu ya bakoko wana mingi ilingo bage ebanda ko arracher ba bosoto ebele oyo ekenda ko vanda biso na ba partie du corps parce que tu le bailles déjà que citron pas acide mais pas il pas pas acide mais mi si ça pas il pas aza pas acide toujours au toujours benga lokola mais j'étais au babengi lokola mubamba toza ma j'étais belé oyo et je produire pe ba ma liquide na ngwe je ko pe ça biso ba acide conséquence des couches productives attachées ya basalité nyonso oye ke novanda na kata nzoto na biso ekopolisa misuni oye simbi poche de gaz na biso pe eko affecté ba poumon ya veut dire conséquence ya de couches productives ya basalité par exemple bat ba fimaka soki ozo ko entretenir nzoto na mala mute pona ko dégager ka basalité ba milinga wana parce que eza produit oyo ekomi transformé na moto e bakoko o basele ba makambo wana bazaki ba génie ya koyeba ke ata basaleli yango me bako se protéger mais ato lo bateke tozo tinda bato ba banda ko fimer tobike nzambe na vérité na ye asalaka bato misusu bazan ba posa ya komela makaya ba misusu bazan parce que achaka ba makaya donc ba makaya achaka ba mungulu achaka ba chanvre achaka ba biloko ebele oyo mutu ako accompagner mutu c'est na tango kala pe ba valium auto mo alelo ezalaki parce que soto moni valium bazui ba graine ya chanvre nde ba sali yango composition ba bimisi comprimé ya valium mais na technologie to pe na chimie o bon ba sali bazo ko dépasser to pe ko briser respect ya ba principe nde ba osa ko biloko e bandu ko déformer ba tunde bon moni ba valium o bon ba sala ba to belé ba mela mela yango pona lem su epesa ekimia na douleur wa zana ngo me tant que zo consommer ngo mingi omuna e koma akotika mutu a perdre sensation a perdre bo moto nae a komi lo wa ki zengi sona tant wa kalabe ba value moni zalaka mais ya naturel parce que nzamba sala ki ba makasa omuna likasa msu ba bengi 36 oiseaux c'est ba koko msu pe ba travailler ki ba biloko wana ba sala ki omem ba poudre mais ba benga ki on ba substance naturelle. Kasi lelo mundela ye a juste quoi précipité na ba chimie wana nyos tout a sangisi na ba haute tension a sali ba drogue. A ba ju pe chambre kuna na kati ba koti si yango ekomi drogue. Donc ba biso lobi ke chambre eza drogue gite eza li substance naturelle. Drogue mundela ne mta sali yango. Donc ba koko na biso pe bazaka ba sala pe ba drogue naturelle. Parce que ba tu o bando sala ba misala bazaki ba tu makambu. Ezaki na makambo ya péché te mais ezaki na ba discipline oyo ekokengela mutu face ya ba nature wana pona ebebisa yo te parce que koli ya ndunda pe elekisho libumu se biloko nyonso eza na ba conséquences na yango ben bapesaki mutu pe bapesaki mutu mayele oyo akoki koexploiter le biloko wana po epesa ye ba conséquences ya mabete kasi epesa ye long vie kozala na ye na kati ya mokili po ye aye uniquement kodeterminer programme déterminé ya etinda na nzambe o ebomba mana kati ya bomoto o tozana ngo atobi conséquence ya poche de gaz ya conséquence de couche
productif attaché à la salité ou à biloko to lesa kanzo to na biso et polisaka misuni ou esimbi poche de gaz pe et ko affecté ba poumon et comme ba cancer ba makambo ebele. Ça veut dire tant ou batu o bazo sela par exemple milinga ozo ko entretenir nzoto na yo te na milinga oyo consommer na nzoto na yo ezo ke ko bota ba couche wana lo ko ezo ko vanda na poche de gaz et ko ando ko sala ba couche lourd nde komi kracha. Mais tout le monde a poche de gaz a fonctionné dans deux possibilités. Possibilité de fonctionner dans l'aspect naturel parce que kuna a production normale et a nettoyage. Il y a bilo onyo souto liara naturellement. Mais deuxième position, il y a suko babilo comme sous au biso ba tout ozoko utilisé dans katia mokili. Et zoko la couche, soko zo nettoyer yango te ou bien ozangi ba remède ou ebando ko nettoyer yango. Ça veut dire kune bando sa ba couche ti lobi kuna et komi belé et komi ko condamné respiration na yo. Wana base aspiratoire na oso wazan a force à ma kasite par rapport à belema pe o yo zo pe sans zoto na yo. A kokape ko sunga o te zo benga loko la poche de gaz ya production à souffle de vite. Pona ko augmente ye bo kasi a dégager ba bilo kwa na paske yika yene mta da base. Il y a qu'au dégager par vos sotoana nyos tout et bima et kende tout le attire à la poêle. Donc conséquence des couches productives attachées à la salité où ils vendent dans la carte à poche de gaz et à production à souffle de vie et qu'au police à misouni où ils simbi poche de gaz et qu'au affecté par poumon équilibre à poche de gaz. Ils ali basé na deux poumons. Poumon moko ezo pe mana niveau ya C. Pona ko kitisa souffle de vie na niveau ya C et poumon mususu pe ezo ko pe ma na niveau ya likolo pona ko matisa souffle de vie. Nde epesaka sensation nzoto ya batu na kati ya mokili. Ça veut dire d'où vient les sensations. Tu as sensation, et zo ko uta na équilibre ya poche de gaz. Ya nzoto na biso batu. Tu as équilibre wana ya poche de gaz ya nzoto na biso batu ezali basé na deux poumons. Et sa musala tope ezo ko pema na niveau ya likolo. Pona ko matisa oto benga lokwa souffle de la vie. Poumon mususu wana ezo ko pema na niveau ya C pona ko kitisa souffle de vie na C. Nde epesaka biso ba sensation ya nzoto. Oboyi bakoko fimbo ya kekele oswaye na Congo nzana na libumu. Tozali na conscience. Pe na otozo benga lokola subconscience. Donc, subconscience a rappelé la rabiso, nakati ya conscience, parce que conscience, to lobi koye ba o tozo sa la tope o tozo loba. So, lingo bo sana, subconscience a zo kangasiko o yo to lobaka. On a titre de rappel, yamakam nyon sozo sa na vie non, ezo ngaka. Na conscience na yo ke, un jour na sala kaboe, o sutuki, subconscience. Parce que a zo kanga. Makam nyon su oyozo salatope oyozo lo bapo na ko rappela kayo kozong se la ko titre de rappel. O salaka mabe moko boe. O bo maga moutou me titre de rappel e kozong e la yo un bonjour. O bo iba koko fimbo kekele o soye na Congo nza na liboum. Yango wana bakoko na biso. Yaba chasseur. Ba pêcheur. Yaba forgeron, obando olamba bama bende. Batu ya misala ya bilanga. Banangeur, ba plongeur. Batu ya misala ya maboko ya ndenge na ndenge. Obazalaki komela bama kaya. Lokola ba chambre, tobengi bangi. Lokola ba tabak, tobengi mungulu. Pe ba fe ndenge na ndenge ba sibistance ezalaki ebele. Ezalaki ba assiste pambate. Ezalaki kopesa bango. Bokasi na misala pe bazalaki na ba remède ya protection ndakisa babande kolia banda kwanzo inda kwanzo ido bato bande ko mela makaya mingi bande kolia mimu ba bakoko pona
ekataka oyo tozo kobenga lokola ba production ya ba ya oyo tozo benga lokola ba production ba biloko ekoki ko détruire to pe ekoki ko étouffer poche de gaz bande ko sele ba remède de bele bande ko lia lokola mungwa ba koko bande ko lia lokola ba argile oyo banzoyi basala ba ndako na bango eza na ba puissance ya ko protéger oyo tozo benga lokola base pulmonaire na biso. Dans la base pulmonaire, on est toujours bien à sucre, poche de gaz. Et on aime tout. Base, il y a ma camion, parce que si on peut pas en avoir ces produits, tu pas à sous-souter, on doit fonctionner, tu es maquillé, tu es en boulot, tu es en boulot, tu es en télématé. Dans la bande, il y a Bargil, au Banzoi, Batonga, Bandap. La bande, il y a Biloko, il y a Solo. Kolia ba solo o ete la me ya mbesu. Biloko ya ba sos ebele. Kolia ko komela ba miel. Kolia ba epinar. Tope o tozo benga loko la ba legim. Eza na ba rol. Ya on tobi ke toye ba alimentation po na to ba te la bo moi oyo. E ou me la tango mou la epe eko ki sa mokano ya etinda nan zakomba oye bomba makat na biso. Kasi ba mindele ba precipite na chimie. Na ba dose élevée nde ba sali ba drogue par rapport ya mélange na nzela ya ba graine ya bangi nde ba sali o tozo benga lokola valium o bango ba sali wana ezali kopesa ba conséquences ya ko déformer batu moto akoma na na lolenge ya ba kizengi na balobi nil novi sib sol eza terme universitaire bantu balobi nil novi sib sol elakisi rien de nouveau sous le soleil nil novi sib sol nil novi sib sol elakisi rien de nouveau sous le soleil asko to pesi utilité pourquoi tozomona batu mususu bazomela batu mususu bazomela te. Nzambe apesaki ba posa na kati ya bato ba posa na faut respecter ango vis-à-vis ya ba principe na ba caractère ya betamboli na parce que soit to étouffé ango et ko créer ba mindondo et ko créer les ba problème yango lelo le roi toujours respecter logique ya ba principe na na caractère ya etamboli nzambe apesaki biso mokilité yango ce ko mi ko tout sa biso al moins to bénéficier vie na na réalité nango exactement to to vivre na durée de la vie exacte a le vie na biso e komi ko sa baisser moi to vivre tant moula exacte mais aba biso ko nzamba recommanda ki déjà na ba koko na biso na le cahier de charge ke mutu il faut a oumela a koma mobange a koma mpaka kasi na 1884 monsieur Alexandre Delcomines azalaki commissaire ya district ya Kasai. Abimisaki mosolo ebele na valeur ya 30 millions de francs belges pona ko exploiter bassin au Congo pe asalaki ba commune pe yende mutu ali boso tanga sali ba commune achaki mibeko ete epekisa mikomela bangi to pe chanvre pe alobaki yango lisusu ke o akomela yango ba kokangae. Parce que bamona yeke bakoko na biso ebele oyo babande komela ba biloko oyo tozobenga lokola ba substance naturelle bazalaki batu ya bwanya na mayele ezalaki ba savant bato bazoko aprofondi connaissance bato oyo ya makambo ezalaki nango na makambo ba péché te bango nde sikoyo bapekisi me bazwi yango sikoyo bakesala yango sikoyo ba biloko ndenge na ndenge. Mais il y a ma belle sugo eux comme ko détruire ok ba koko ba sala ki na ko posa ya ko kokisa ambiance ya bomoto na bango to ya makambo nyo sezo ko accompagner vie na bango mais lelo yo batu bazo sala yango na ndenge ya nzambe apesela ki biloko na ete kasi batu bakomo sala yango pona ko boma batu pona ko bebisa soko to lobito zonga soko na réalité nyo so ba pesa ki poto sala yango message ko to respecter musala ya eloko na eloko. Poche de gaz na biso ya munene soki ezali rempli na ba couche productif attaché akopesa douleur na tolo pe na mikuwa
nde esengeli kuliaka mingi mbika. Pamba te tolobaki mafuta ya mbika epesaka efikasite na mikuwa. Eza la mafuta ya mbisi ya kukauka. Kuliaka mingi oto zoko benga lokola. Kuliaka mingi oto zoko benga lokola. Ba legume. Ça veut dire qu'on a plusieurs diversités. Il y a des natifs qui sont protégés là, la partie du corps. Na biso, parce que si tu as un malade, tu es un bébé avant. Et on a déjà que liwa, nous avons un salaire à mon tour. Ah oui, mais là, comment on a un gène. Tu as une définition de liwa, liwa, c'est un moko. Mais, il y a plusieurs définitions parce que liwa, c'est un peu plus bon, mais pas un doki. Et ça, liwa, c'est un bébé. Bobele bandoki wana nde mutu ba kodevie mutu wana ba meme na monde o ba ngba zalaka ba créer ba monde ya détournement tope ya déviation parce que ya ko exploiter mokili na ndenga démagogie ba ko renforcer ba monde na bango et ba côté si suko biso ba tu ya bon moyi na kati ya collaboration wana po to sala ka ko ba destruction makambo ba ngba sala ka kuna mokili na bango albazo ko multiplier ngona kati ya bato baza vivant en échange na ba partie du corps abiso ko ba ko ba boyi ba pratique wana abiso to kata en tabaki ngote a to kata en meme kingote soto ni to sala ba pratique wana eza na makambo oyo ba sala ka par exemple na ba table d'alliance ya ba grand production to lobi gato wana po soto bimisa par exemple ba diamé belé sans que tu recréer ma belé to luka po soi même le roi dans la puissance ya production. Selon de nzamba salela ye, toko tia yango wana, to sali formule ya composition bako ba sala ki to dessine sanza munene na kata poso wana. Soko poso wana, toko sani poso wana, ifo to travaye yango na le 15 février et le 15 avril. Fete sanza. Fete a révolution. Nde to jui poso wana meme, to bomi meme, to jui poso na ye wana, to conserve yango. Mais avant de conserver, on trouve ça déjà, ma camion, ce qu'on a qu'à te dessiner sans amener une pleine ligne. Allez, te notifier, bah, combo, bah, esprit, oh, bisous, te collaborer, na, bah, on, ma camion, toujours, c'est un assez bas à demande. Toujours, pour soi, na, t'as bon, bien, oh, ils ont la façon, oh, beaucoup, kangela, ils appellent, bah, singa, na, couleur, oh, beaucoup, tcha. Ouais, ils ont ma camion, oh, yo, bah, ça, là, en haut, na, bah, ma salle, bandeke. Ils ont n'importe quel indéqueté, donc ils ont la sorte de bandeke, oh, bah, ma salle, n'a pas besoin de pouvoir, ou, na, pour, na, et puis, ça, biso, liaison des ancres. Et, bah, là, on a puissance, y a poso. Et, au bon, bah, poso, on a, ti, na, mois d'août, le 15 août, n'est pas, tu fongo, l'isco, poso, on a, toke, na, yango, pembe, na, mai, ça dépend, la demande, soit, tu sengai, bah, diamé, bi, mais, biso, toke, na, ou, pembe, na, mai, tu fongo, l'isco, on a, to tchang pembe na mai mais to kende elem sou na minui de to beti siko lo sambo ya demande et pa ya milimo o bazana kata sanza nde to mona produit biloko biso sengaki e bimie belé ikola po so an to jwa to ke sa na mi sala wa na makambu te ko jwi diamant biloko wana yo ke ko bandi ko te kapo o loko ko mabobo o to mvoa manandenge ya mundele. Ok, qui me voit manandenga la biso batu mwindu na qui me voit manandenga mundele na ndenga mundele ezali démagogie donc bazoko tourner biso mutu qui me voit manabokoko na biso ezali mutu azana produit nde mutu azana voit ma qui me voit mais mutu azana mbongo te ya tsiko lelo ba tourner biso sens ya raisonnement biso toko toko molanda qui me voit ma toko za la riche il faut na zane na mbongo ba papier. Ok, ba papier wana si la papier uta na nzete mais nzete si la raté soto comme na crise na nzete ba banque ko kufa. Papier obima susté mais nzété ango ba ole ba ke photo lo na kayango temps en temps pour na tokele la ba papier té parce que ndenge mundela la zo exploiter ba zamba na biso ba nzété nyo so zo si la to ba nzété nyo so si la papier o mona na susté banque ko za sus na puissance té ale sugo to lobi to sala misala bilanga po na tokele la té parce que crise monene ko ya na mokili par rapport ya manevo ba mindele ba zoli na ba sala po na ba zipa prophétie to pe ba zipa accomplissement et vive voix des prophètes noirs ba ko ba lobaye ke ba ko kale pe to zong sa bango na sima mulongo talatina oyo to sangana mu ko alelo to lobi ke poche de gaz ya munene we ezali na production souffle de vie soki ezali rempli na ba couche
productif attaché akopé sa douleur na tolo pe na mikuwa nde sengeli koliaka mingi mbika pamba te tobaye deja ke mafuta ya mbika epesaka efficacité na mikuwa eza mafuta ya mbisa okauka epesaka pe efficacité na, na mikuwa mais code fumé asala kanini na kati ya nzoto nayo parce que le lot to changé et les litopé alimentation donc quand ça que obiso to zolia yango nem to ebong sa biso nzoka ndeto bi wana ba poison et bande ko boma biso malem malem bo mona ka mutavanda ebo bu apike crise parce que ba ko na biso ba loba déjà que pona topika crise té et sengé lui to kota na secret ai ko lia ka ai pamba pamba to lia no chaque semaine chaque jour té mais na ebi que na lamuka na tongo mon na lango ata deux fois ou trois fois na semaine parce que azali na puissance d'activation ya kola musaka o tozo ko benga lokola sensation to katya nzoto nayo soso tozo lia ka yango mingi mukomo to tika ro mona go na vanda ki boye opike crise donc ba makamwa nyo se za ba erreur ya biso batu surtout biso batu mwindo parce que to zangi ko yeba etamboli na biso ezo fonctionne ndenge nini to mitiki suko baninga ba komi ko utiliser biso attends si mokame ka yango ba ko chuba batonga ba yo meka en Afrique mais abiso ce que tu que loco la toye na objectif et accomplissement ya Congo asika toye suko ke makambu nyonso auto defa ke pa pa to defa sous te to bando sa la ko na maele ya cahier de charge o ba ko ba pesi parce que a ko dévoiler toute étendue de la terre 510 millions de kilomètres carrés dans poche de gaz ya munene o ezali base ya production à souffle de la vie so qui ezali rempli na ba couche productif attaché à couper sa biso douleur na tolo topé na mikuwa nde tolobi esengeli koliaka mingi otobenga lokwa mbika pamba te mafuta mbika ezo kopesa efficacité na mikuwa pe mafuta ya mbisa okauka pe babiloko lokola ba légumes na babiloko mushupe otobenga lokwa ya zei kasi petit poche de gaz otobengi base aspiratoire soki ezali étouffé et qu'on peut sa douleur na panzi. On est sengé jusqu'au romela net, ba ma ya moto, ou jui, ou sali lem sou te moko boeme, ou tche tangawisi na kati, ou tche ay na kati, ou tche mondongo soke zali, ou tche na kati, ou tche babilo kwa solo. Ou zo melango kom te. Pou na, ko bate la ka toujours, kapasite ya fox, ya oto zoko benga loko la, petit poche de gaz. Oboyi bakoko fimbo kekele oswe na Congo nzana libumu donc to lobi poche de gaz yo an to bengiye base pulmonaire pourquoi to zoko benga base pulmonaire parce que azali placé na centre ya poumon mais azali attaché na tous les deux poumons poumon ya gauche na poumon ya droite so mouvement nyo sou poumon azo sala poumon ya moko azo matisa souffle de vie et matalikolo ça veut dire obenda pema mais au mona il faut zonga. Ça veut dire mon corps azako kitisa souffle de vie na niveau assez mon corps azako matisa souffle de vie pour na mutu a fonctionner au grand complet talatina oyo tokutana ki mukolo lelo pour na ko sakola etenya sangwe malamu oyo e ko fungola biso misu pour na toye bandeni tokozwa responsabilité en main ya mobimba ya bomoto pe ya bomoyi na biso to longwa na boumbu parce que toza peuple moko soki to vandisi makambu oyo tozala na ba alimentation o to lesa ba na biso donc biso mo tozo sala soko ba alimentation na biso ba na biso bazoko botama ba alimentation ande yango bana bazolia ale o abangwe ko tula moye ba vivre esu di corona ngano ezate parce que yo pokoti na secret ya ko salaka mais soto tali lelo batu mwindo bakomba chrétien ba musulman makambo osale tali bango te bango bawo zende bakende lola tobi to kobeta bango fimbu pe ba omata lola par la force abiso ye makambo alo les arrêter li fe lui zate donc tant que tozana ba jeune to ko raisonner liwate donc quand on est jeune on peut pas penser à la mort parce que la mort est loin de nous baloba ki ba pesa giyo tango molai tant to koyeko la ba génération ba koko na biso le posomo to mona ba ko msu ba sai ba 200 ans. Nous sommes à 250 ans.
Tu vas savoir ça 50 ans. Donc je crois toujours ça là, mise au point, pour clarifier calendrier africain na calendrier européen. Ouais, parce que tant que tu comprends les sons malamu, tu longo la siko makambu na biso nyonso oui les gars qui ne le kobako na biso na calendrier européen, tu cotises mon siko na calendrier na biso. Pour nous zongi sa mobimba ya fréquence ya bon motopé ya bon moyen biso. Talatina oyo to kutane mkwa lelo to lobeli nzoto na biso batu ezali na poche de gaz et poche de gaz wana to lobi yebande ngo bate la poche de gaz na yo parce que rapport sexuel à moi sina mbal tozo gaspiller ben énergie wana faut tsko to zong c'est la nzoto rendement moko boye bande recouvrir ben énergie wana soko zo zong c'est la nzoto te yo zo vivre ka ke zo bimisa okufa mko mususu. Autant que vous avez un bon moment, parce que vous avez vide dans la vie, vous avez la énergie, vous avez une parce que vous avez la énergie, vous avez une bonne à travers la nature, vous avez une pesaka toye ba utilité natine na nature, pour avez une bonne vie, vous avez une bonne vie, vous avez une bonne vie, vous avez une vie, parce que vous avez une bonne vie, vous avez une bonne vie. Non, tu es obligé de recouvrir na kibolenge. Alors, quand tu comprends que tu es en train de sangisi, makambo tu pour détruire misala bazabolo, ou tu es na ba piège, ou tu es en train de renverser la vie, ou tu es en train de monde diabolique, ou tu es en train de faire ya batu na kibolenge. Tu es en train de faire ba kugisa, et tu es en train de na kati ya batu banso. Tala bapasi na bitumba pe minyo kona mboka nyonso ya bakoko. Mabeza kolanda landa kakabiso na nzambende elongeza. Tala bapasi na bitumba pe minyo kona mboka nyonso ya baindo. Mabeza kolanda landa kakabiso na nzambende elongeza. Kimbangu mobiki simokili mobimba. Kumisa banso bandimeli nzambe nangu ya lolendo. Kembo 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 nzambe kembo yokolinga. Mokili mobimba, kumisa banso bandimeli nzambe nangu ya lolendo, kembo, kembo, kembo nzambe, kembo yokolinga. Tala libota neza konyo kwa mamo hindo, poyo tika kinzambe ya bakoko, sala nyoso zongela nzela bakoko, bomo ya seko yoko zua. Tala libota neza konyo kwa mamo hindo, poyo tika kinzambe ya bakoko, sala nyoso zongela nzela bakoko, bomo ya seko yoko zua. Kimbangu mubiki simokili mubimba, kumisa banso tanzimeli nzambe, nangu ya lolendo, kembo, kembo, kembo nzambe, kembo yokolinga. Mukili mubimba, kumisa banso bandimeli nzambe, nangu ya lolendo, kembo, kembo, kembo nzambe, kembo yokolinga. Toko zala nesengo senambu kanzambe mokonzi, toko yembela mvuluzi kimbangu jantungunwa. Kembo na nzambe, kembo abakoko, kembo na bana ya Kongo. Toko yembela nzambe, pungu tulendo yo kabiso. Nzambe, nzambe aba mesaje. Nzambe, nzambe abakoko. Nzambe, nzambe abakongwa. Nzambe, nzambe abakoko. Toko zala nesengo, senamboka nzambe mokonzi. Toko yembela mvuluzi kimbangu jantungunwa. Kembo na nzambe kembo abakoko kembo na bana ya Kongo. Toko yembela nzambe pungu tulendo yo kabiso. Nzambe nzambe aba mesaje. Nzambe nzambe abakoko. Nzambe nzambe aba mesaje. Nzambe nzambe abakoko. Mape monde yo kali solo, bwanya mape monde yo kali solo. Ba mama boyo kali solo, bwanya bambuta boyo kali solo. Awa na mboka ya Kongo, mvuluzi moko kimbangu. Ate ya kikombo na nzambe, nangu ya ya bakoko. Solo na kombo na nzambe, baluka kise babu mae. Se na kombo ya nanie, se na kombo ya nzambe. Yonde nzamba bakoko, yonde nzamba kimbangu. Yonde nzamba mesaje bisoto ye toko kiselaka.
Solo lilo ba ya nzambe, ezali bomo yi ya seko. Ba mama boyo kali solo, bwanya bilenge boyo kali solo. Bambuta boyo kali solo, bwanya ba mama boyo kali solo. Awa na mboka ya Kongo, mfuluzi moko kimbangu. Ate ya kikombo na nzambe, nangu ya ya bakoko. Solo na kombo na nzambe, baluka kise babu mae. Se na kombo ya nande, se na kombo ya nzambe. Yonde nzamba bakoko, yonde nzamba kimbangu. Yonde nzamba mesaje, bisoto ye toko kise laka. Solo liloba ya nzambe, ezali bomo ya seko. Obata taba mama lufeti salanga, ah. Lufeti salanga, lufeti keketa. Ba uba tu songa, betu mukanda walufwa enza. Bina beto watu manza ya yo wize, wize, wize dikyange tata. Pasiza kimbangu ulusa suli amvuluzi weto. Wize, wize dikyange tata watu songa. Yonza mbe na beto bandumbe. Bilenge bambuta lufeti salanga, ah. Lufeti salanga, lufeti keketa. Bahuba tusonga betu mukanda wa maji enza mbina beto watu manza ya yo wize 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 di kwange tata pasiza kimbangu ulusa suli amvuluzi weto wize wize di kwange tata watu songa yonza mbe na beto bandumbe buzindombe mayamuna Ngaluze imo, luze imo, mukusosa lusa suli amvuluzi kimbangu, hema ya longa. Ngalwa simba mo, ekwa bandombe, ngalufeti wila mo, ngakimbangu, oyona mona. Bina boye biango, opona, lukazela ya lebiko ya baindo, oyona loba. Bina bo simba ango, epa baindo, kakaboko yokango. Kimbangu wiza mupeva Kongo, wiza watu sadisa, mupasitu nina wiza. Kimbangu wiza mupeva Kongo, wiza watu sadisa, mupasitu nina. Kimbangu wiza mupeva Kongo, wiza watu sadisa, mupasitu nina wiza. Kimbangu wiza mupeva Kongo, wiza watu sadisa, mupasitu nina. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi, wiza watu sadisa, mumbolo kotu nina wiza. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi, wiza watu sadisa, mumbolo kotu nina. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi, wiza watu sadisa, mupeva Kongo wiza. Kimbangu wiza ngeyeye mvuluzi, wiza watu sadisa, mupeva Kongo. Vuluzi kimbangu wakanga masambu benadyo kilumbu kimosi kibeni sukolantima Vuluzi kimbangu wakanga masambu benadyo kilumbu kimosi kibeni sukolantima yange sukula mavanga mameye ye mavanga mame ailwe ngisi wa munao yange sukula mavanga mameye ye mavanga mame Ailwe ngisi wa munao, vatutumbangi, muzulumbangi, maoso matuvanga fumuza mbize imu. Baka kababanzi langa mvuluzi kimbangu kakwiza ko, kwiza kaka kwiza sambunu furusu. Ivulule numala, shuma shangu shima yami, kafunga kami mvuluzi kimbangu ningi kukula yami. Kimbangu walingile, ngovile koka makeke. Yuma ya lingile, kimbangu ningi kukula yami, mala mvulule, tila minachami mala, mala mvulule wayo, tila minachami mala, mala mvulule, tila minachami mala, mala mvulule wayo, tila minachami mala, onyoko maki kimbangu, pona bisoto bika, yonde olobaki, lobi kwa baindwe zanayo, tondi mela, bosolo oele kaki, Tondi mela yo yo bosolo wele kaki. Tondi mela bosolo wele kaki. Tondi mela yo yo bosolo wele kaki. Solo se solo nzambe ya bakoko wabiso nzambi mpungutulendo ya mbanza velela onya shongo nzakomba olenkumu. Bumoto wabiso esengeli na yo tango nyoso pambate okelaki biso na bumoto ya solo po natoza anao elongo.
biso otosili kozanga pambola mabota nso ya mukili mobimba pambate otinda kibiso na etinda kokokisa mokano ya etinda na oyoe batami na kati ya bomoto kabela kibiso uta boye likolonse tobeleli yo solo na kombo ya bakoko bwa biso nyonso ya petwa Mvuluzi Kimbangu, Mama Kimpavita, Mama Nyamega, Mama Makeba, pe bongo na bongo, okabela biso likabo. Oyo uchaki kat na bango, po na tobu kambuma ya misala nyosu basalaki. Banyoko ama kiso ulo, bakanga kibango fungola omo noko. Bakata kibango maboko, babwaka kibango moto, bachaki kibango tono. Pe bapekisa kibango, babi misabo solo ya kombo na wezanga suka kasi. Piko pe molende ya kombo na yo elataki bango po na batika kombo na etika libea na libela po na bolamu ya bileko ebele. Tuzange sika ya kokima solo ya kana mpepe ya peve ya kongo po na kobebi samisani ya suna solo ka uwe kozongu saka bomoto buwa biso simu. Ya kana bomoto na peve ya kongo po na kokango ula moko na moko katina biso. Pamba te olubaki ete ozali katina biso biso ozali katina yo. Totambo ula na botosi. Ya mibeko etamboli oyo pesaki na bikela munyoso po na to tambwa na oyo ngope bikela munyoso eto sabiso. Oyaki kat na koko muntu nzala mpanda. Kwa witaki na moi pe oyaki kat na mama koko kiteleki na bo witaki na sanza. Okabela kibiso minzoto. Po na toyeba munene na oyo pe misu na biso mafomu wa masolo to kundola bolamu ya mobimba ya bomoto bwa biso. Pasi moluti solo na eleko ndolo bakete okubiki sabiso pe okata minyololo ya basinga ya buumbu oyo eumelita ngomolai. Tonyo kwa misolo bakoko bwa biso banyo kwa magipo na kocha bosembo ya kombo na oliko na mesa etando ya mokili mobimba. Kasi pinzo limo bango matanga kitango molai. Tina yangu wano lakaki bango na bilaka na yo ete oko sepeli saposa ya motema na bango. Pe kuzongsi ya bongo mbimba ya bisengo ya mbulamu ya bama kukinyo suba lukaki na ileko na biso bilengan koto mbale. Fungula bizibele ya bangu ya nyonso oyu ebombi milimo ya pepa ya ngwende ya kipo kontibuwa yu. Oyu bachami na lotomo ya kubiki samokili bala tabiso nzoto pona kutonsa biso na nguya obolo baki. Bokomagi milimo pona kubundela biso katina bitumba ya momekano ya bomo ipe ya bomo tubwa biso mobimba. Bikisa biso na bolali pe bolamuki. Na banzela ya mobembo na mabota na biso pe na bisika nyonso ekani kocha biso matambe mupepe na ya pepe ya kongo ele kapona kocha petwa. Kobebisa mitambu nyonso ya badongola menso oyo eko memaka biso na kufa ya mbala kata. Utakala bakoko bwa biso balobaki wangon pwasa ete okelaki bango pe pesaki bango ndingisa enene ya kotonga mabota na bango na bisengo nyonso pe koboko la bango bakola pona bako bayenda na bisika bakoko basukelaki. Moi mwa lelo biso dozali elike na bino ya suka oyo toye kocha mondelo pe kokata misisa ya boumbu oyo kozongisaka bomoto bwa biso sima na tina ete totombola bisika bino bosukelaki. Boka bela biso likabo ya moko na moko ndenge bolobaki ete na eleko oyo bokomonisa biso makamu si ebele pe bokolata biso nzoto pona kotondisa biso na nguya tokota na bozindo ya mokili ya molimo pe mokili ya mosuni. Kombo na bino ekumisama elongo na nzakomba na bolamu nyonso bolukelaki biso. Matondo mingi na Mvuluzi Kimbangu tobeleli yo Mvuluzi Kimbangu likunzi ya bomo ebwaseko milakisa mpwasa. Ndenge olongaki babitumba ya momekano ya bazabolo oba ingelaki na mabele na biso pona kozipa bolamu nyonso ya misala oyo bakoko babongisaki pona bolamu mbomoto na biso na bileko ebele. Balola mokili o ndenge olobaki ete mupepe na yo ekozongisa ya biso mobimba ya nyonso. Misala na yo ekopesa biso ndingisa enene ya kokamba mokili mobimba. Misala na yo ekozongisela biso nguye enene ya kobikisa mabota na biso pe ya kolongola mikakatano. Ngelele, bwale kotelengana kati na libota oyo umeli na pasi tango molayi pamba te ondimai konyokwa mambula tuku misato pona kosilisa pasi oyo. Kasi batata oyo bozalaki na bango to pe bokabolaki na bango liloba ya nzambe longo basosolaki malamu te tina ya misala oyo nzambe epungutelio ndamba nzavelela tyai kati na yo. Tina yango yake kat na koko mangongele pe obwaki akie so ipo na kozongisa ya biso mobimba ya manso na tina ete bendele ya solo evanda ya mbotama ya kintu ya peve ya Kongo oyo koya kobimisa baindo nyonso na bisika babungeli pona kozongisa bango na libota na biso pona tolata bokasi
ya bolingo ebandela mokili pe totonga mokili ya sika ndenge bolobaki na mibeko ya sika ya kokengela mokili mpona kobengana nyonso ya mabe oyo ezali kopesa biso pasio nzoto pe ezali kopesa biso bokono ntango nyonso nkombo na bino ekumisama liloba ya nzambe bomo ya seko oyo bakoki kotika ya seko liloba na bino ezali nguya ekotelengana kati lokwa ya mayibo na kati ya zamba kasi ekokokisa biso mokano ya manso oyo topesaki mokongo etikala se bongo mpona mokili mobimba kembo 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 ya nzambe ya mpungu kembo osiwa solwa kembo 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 ya nzakomba kembo osiwa solwa nzaya yoso kembe nzaya yoso kembela babo bakwikila muzambe ya mpungu tulendo kongo kembo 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 ache maunga kembo osiwa solwa kembo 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 anyamolo ibanza kembo osiwa solwa nzaya yoso kembe nzaya yoso kembela babo bakwikila muzambe ya mpungu tulendo kongo kembo kembo kembwa onyashongo kembo osiwa solwa totondo mpona nzakomba pe bakokobwa biso banso ya petwa oyo babongiselaki biso nzela oyo tokotya matambe mpona totombola elandisami ya mobimba ya bomoi mpe ya bomoto bwa biso mobimba totondo mpona mvuluzi kimbangu likundi ya bomoi bwa seko oyo asangisaki banguya ya bakoko nyonso ya bikolo na biso loposo moyindo pe atyaki yango na limemya nyonso likolo na mesa mpona kokangola eleko na biso pe abongisaki manaka kitoko ya kolatisa biso nguya to pe kotondisa biso na nguya mpona tobunda bitumba ya suka oyo tokobotola nyonso ya kibobiso oyo bayibaki pe tokozongisa mobimba ya bomoto na biso na katikati ya mokili mpona totonga mokili ya sika pe tozwa mikumba ya kolesa mokili mobimba pe kokengela mokili mobimba etambola na kimia kati na mokili mokili kati na kimia totondo mpona biso moko bilenge ya nkoto mibale oyo toye kotombola bisika bakoko basukelaki na ntina ya kolengela bolamu ya bagénération ebele to pe ya bileko ebele totondo mpona baoyo bakoya kokobayenda nsima na biso na bisika tokosukela mpona kotombola pe kolengela boye ya bileko mosusu ekoyingela nsima na bango pamba te tolobi mokili ekokufa te kasi ezali se koyamba bileko eleko na eleko na makambo na yango mpona kokokisa mokano ya etinda na nzakomba pe kokundola manso oyo apesaki biso likolo nse liloba ya nzambe bomo ya seko oyo ya bakoko na biso ekotikala seko donc mpona mokolo ya lelo tosuki wana mpona kopesa clarité ya makambo oyo tolobi lelo tolobeli makambo etali poche de gaz ya nzoto na biso batu tolobi nzoto na biso batu ezali na poche de gaz oyo ezali place na centre ya bapumo yango nde siège ya production ya souffle de la vie azali attaché na petit poche de gaz oyo ekangama na bapanzi ya nzoto na biso to pe bacote yango nde base aspiratoire ya kopesa souffle de la vie makasi ya kokobayenda ya kotambwisa bomoi entre tolo pe kingo na biso batu poche de gaz ya souffle de vie na biso batu ezali attaché na esume moko mpona kolekisa maloba pe kosukosu pamba te mopepe ya pema ya bomoi to pe ya souffle de la vie elekaka likolo ya bapwale oyo ezalaka likolo ya esume tobi esume ana nyama mpe aza nango me ya batu na banyama ekeseni mpona kopesa biso son ya malamu na kati ya mongongo soki esume na biso batu ezangi bapwal nde mutu akobanda kokrashe na mongongo to pe na kosukosu mpona kobatela petit poche de gaz oyo tobengi base aspiratoire esengeli kobatela komelaka mai batya dembuma ai to pe 3 mbuma ai par jour mpona koabsorbe bagaz aspiratoire ya ai mpona korenforce siège aspiratoire kolia ai plus de 4 fois na semaine mobimba
pona kobate la grand poche de gaz ya production souffle de vie esengeli koliaka matungulu mingi plus de 4 fois na semaine mobimba komela mai mingi kolia mingi koko tope kana sikre kolia mingi bambuma ba legume tope ba biloko oyo eza mai ebele poche de gaz nde etambusaka nzoto mobimba pambate azali lié na corps électrique oyo ezali attaché na moui pona ko alimenter nzoto mobimba na courant magnétique oyo eko chauffer ba organe nyonso ya kati ya nzoto pona mutu a fonctionner au grand complet. Poche de gaz ekondanaka nzoto na biso batu soki estomac ezali vide kolala nzala to boyaki yango tolobiki biso lala ba carême te parce que ba africain balali ba carême pona koluka lobi kwa vie na bango mais tisiko bazaka na passe tolobi mutu azola la carême ezali punition mais européenne ba pesa ba africain ba sekaka biso ba biso lala nzala po nzamba bikisa onzoka na principe nzambe nzamba loba te ke yo lala nzala po bikisa abi mapamboli na ezali ofele ya tango nyonso yo ebaka principe na caractère ya nini o ya lingi pona o se retrouva na ba reveni ya mobimba nyonso o ya chapo na batu nyonso donc abiso do lala ba carême te tobi ko lala ba carême ko lesa nzoto nzala ezali ko condamner poche de gaz et ko poche de gaz soka senti ke o lesa nzoto na o bien te a ko condamner nzoto na moment o estomac na ezali vide pambate azali fragile ya ko yamba ba maladi oto obenga lokola transmissible soki ozali ko lesa nzoto malamu te a ko deforme nzoto donc a obepsa nzoto principe wana ba pesa ki deja ute bandela mokili soki to bateli poche de gaz malamu te nzoto bateli poche de gaz na biso malamu te milinga ekoki ko pesa biso tuberculose nde esengeli pona kobatela capacité ya poche de gaz koliaka mingi mungwa ya bakoko na biso ezali acide naturel ya kokata ba couche productif attaché na kati ya poche de gaz tolobi bato mwindo ebele lelo babengaka mungwa ba singe donc baobenga bakoko na biso ba singe ba makaka. Non, tu dis qu'il faut changer langage wana po. Soki to benga mungwa ba singe, pourquoi pas to benga pe fufwa ba singe. Fufwa zo benga mwa ba singe, te to zoko dunda yango ndenge nyonso to lingi na lokoso nyonso. Mais comme na mungwa to komo benga ngo mungwa ba singe, loane za to zoko finga ba koko do ba mindene mtu ba ko tsabisho na ba piège wana, to finga ba koko na biso po ba assista ka biso te do ba tiela biso ba kale partout ba kupa kupi. Ya contact ya bomoto nangana yo na niveau spirituel et physique parce que même na spiritualité eza pe na ba repa mususu esenge to lia kapo na e garantiraka contact ya biso na milimu ya bakoko na musuni pe za makambo oto senge to same na musuni base eza na reconnaissance soko bango bafingisa biso to finga bakoko na biso babi mungu ba sense to komo benga mungu ba sense donc to finga bakoko ato changer ba langage po to longola botutu to bilakeli mabe to benga ngonde mungu wa bakoko parce que to bike bakoko bazama maele tala basali mungu ameza acide naturel ezo kokata o to benga bakushi productif attaché o ebota kana kati ya poche de gaz to baki mungu ana bakoko batu o bakenda kolongola bango minu biso na bokoko na biso bando uzwaka mungu ana bakoko liko eza acide bachango na minu ekoraze minu so landi formule ya kire o to kopesa yo mutu oza pe problème ke ona ke longola mine to traite na mungu wa bakoko wana aza acide a 4 minutes sans ke bakende ko forcer yango to bi conséquence ya couche productif ya basalité o ebota maganaka to pe vandaka na kati ya poche de gaz ekopesa misuni ekopolisa biso misuni we simbi poche de gaz so soko misuni wane simbi poche de gaz eza attaché na couche productif o eza attaché na se na yo wana misuni wana bando kopola tonga zoko apola ako affecte directement poumon. Équilibre ya poche de gaz ezali basé na deux poumon moko na gauche moko na droite moko ezo pema na niveau ya likolo pona komatisa souffle de vie
Pour moi, mususu wana ezopé mana niveau assez pour nakokiti sa souffle de la vie. Nde epe sa sensation yanzo to abatu. To baki to zali na conscience na subconscience. Yango wana bakoko na biso ya ba chasseur. Ya ba forgeron. Batbande olamba ba mabende. Parce que na 1888 na maniema ba mindele ba peki saki mutu mwindu alamba mabende. Nde ba yiki kotinda otozo ko benga lokola un autrichien na kombo ya capitaine Turkey. Capitaine Turkey akitali na mabele ya Congo kuna na Lusambo. Pe na ubangi. Akangaki batu mwindu nyonsu o bazalaki wana ndambu na bango lelo bakoma ba centrafricain. C'est que ba centrafricain là ce sont des congolais. Il y a biso. To lobe ya ke batu mwindu tu wana bazaba congolais mais ba trikaki makambo. Asko to yeko zoom sa historique au grand complet. Capitaine Turkey, aza brésilien, et aza otozo benga lokwa autrichien, batinda ki na 1888 tongo ba pekisi mutu mwindo alamba esu ma bendete, ayaki na Lusambo pe na otozo benga lokola na ubangi. Kuna ayaki gozwa ba esclave, oba zaki kuna na nombre ya plus de 30 000 esclaves. Ba memeri bango na ba Autriche, tout le bail que ba panza biso partout en tout bien bako kona biso o bazai ba chasseur ba pêcheur ba forgeron ba tu emisala ya bilanga ba nageur ba plongeur ba tu emisala ya maboko ya ndenge na ndenge oyo bazalaki komela ba makaya to kosela ba makambo etali ba alcool ezalaki ngise ya misalo ba mando kosala pêcher zate na kati ya makambo etali komela. Parce que nzambe ndem ta salaki batwa tchaki batu ba posa. Donc nzambe atye mwa sina mobal ba yoka posa pou basa rapport sexuel eza pechete. Nzambe atye batu posa ya kumela eza pechete. Atye batu posa ya maka mundenge na ndenge. Mwiso amela ka mwiso amela kate. Me eza sko na bat discipline. O ngano to sengeto yeko la siko na kata ba posa na nyon su nzambe pesa ki po epe sabiso ba negativite te. Parce que to ba nzambe za positif. Soto sayeli makamuna ena ndenga malamute nde zobota suko negativite. Nde tobika bato nyonso batambolaki na makambo mabe. Lelo milimo la bango wala moye kende supa nzambe zate parce que bato sayeli ba principe na karakter nzambe pesele to tambola mokili na abondance te. Mbamo bake ko bata ma ba place bake bata ma ena komba siège diabolique. Na makoko na biso wana ba sayeli ka biloko wana pona misala o ba manda ko sale zaki na ngona pechete. Mais ils n'ont pas discipline parce que bah ils bilo quoi n'y ont tout ils appellent pas conséquences à ceux qui basent ça les engo et singeli bah ça l'appelle bah remède oui bah de protéger nous autres na bango par rapport y a bah organes autres ça n'ont sous sous ils allent fragile quand bah mindele bah précipité na chimie na bah dose élevée nde bah ça li drogue par rapport y a mélange. Nanzela ya ba graine ya bangi topé chanvre basali valium ezali na conséquence ya ko déformer mutu akoma kizengi ba sebe biloko ya déformation ba bokoli ba soso mba mbongo na ba couvezi soso ne komi déformer ezoko ka esuko lela kokodioko te nzoka nzambe basalaka soso soso na ya salaka ifo lela kokodioko ifo pesa ka biso temps soto lali na butu. Ba air nenge zoko parkouri, ye fwa le la kape sa a signal la rabiso, paske to baga zana signalisation na katinae. Ato mouni kuna ba sali savon, ba zui, so so wana ba tche, le kok. Ato mouni non so komika, le kok, le kok, le kok. Me yo zoko kosa le kok ina ote, le kok, kok wana zaya batu nyon so. Na Europe kutu azalarate, azalande na Afrique. Malgré ba zui zui siko ba biloko lelo, ba komo ke tchakuna po na kote. On peut biso vigilance. Mais tout le monde déjà que depuis 1888, bah mindele bando qui en Afrique australe, qu'on joue banzete, qu'on joue bandeke, comme même on a mis qu'il n'a pas on peut n'aucun des colons n'a qu'on a pe kosa la autobenga oiseaulerie, au bout qu'on la bandeke. Mais bah joie qui en haut n'a qu'à Afrique, qu'on a bazar qui désertique, bazar qui na et le romo est malongaté. Mais tout le monde quand c'est en 1884, Monsieur Alexandre Delcomine
Azalaki commissaire ya district ya Kasai. Abimisaki mosolo ebele na valeur ya 30 millions de francs belges pour na exploiter bassin au Congo qui nous ribari bape asalaki ba commune pe achaki mibeko ete epekisami komela pangi to pe chanvre wa komela yango ba kokangaye kala ye mes Alexandre del Comino ache susu mibeko epekisami basambi sandoki pamba te bako na biso bazaka na tribunal ya kosambisa sorcellerie natanga bako na biso to ya bandoki zala ndenge za lelote parce que bandoki babandai kobanga bako bando sambisa ndoki na nzete moko eza très puissant babengi yango nzete ya mbondo bololo yango ne justice ya tous les sorciers du monde mais del commune Alexandre Aye sous la convention na Rome pona kopekisa sokoke bako sambisa esu ndoki na justice ancestrale te esengeli basam sandoki na église tope na l'état mais tomoni ke au nom de Jésus ti lelo ezolongo la bandoki te po to ya bandoki zo bakisam batu bazoko vivre ka na loyenge oye bengana ka bandoki bokangi satan lelo bobwa ke bisika bikauka quelques secondes na zongi c'est des aventures ça veut dire Jésus a nguya te parce que soza na nguya zo bobeli na kombo na e ndenge bible lelo bamba mo il faut satan a disparaître. Mais tu es faute de la binote. Si tu as le film à démagogie, au balaxara bino, tant que Jésus a moniato, il y a acteur cinématographique, à côté de la satana. Il y a concept européen. Satan a tenté qu'il y ait eu le biso, il y a eu un ensemble, mais il y a eu un ensemble, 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 il y a eu un partout, Jésus na Jésus. Parce que ce qui est là, Satan a eu un bébé, ça a eu un destructeur, tant que tu fallait à l'occasion de la. Ce que je veux dire, Satan a été Satan, c'est l'homme, parce que c'est l'homme qui a détruit l'humanité, c'est l'homme qui a déformé tout. Dans le temps, on a dit que Zaga est un Zaga, il a dit que Zaga est un archange, ou Zaga est un ange, c'est un mensonge. Zaga est un Zaga, il a dit que Zaga est un Zaga. Tant que Zaga est un Zaga, il a dit que Zaga est un Zaga, il a dit que Zaga est. Pour passer à ce que il y a production qui est en train de se faire. Planifier, identifier, mokili nzambe. Et tu as passé le parcours, tu as passé le zongi, tu as commis ce que tu as na les deux esprits. Mais il y a esprit haut, il y a quatre esprits haut. Après, tu as commis ce que tu as répartition d'esprit, et comme ça, les mapona, tu as rempli, tu as défini tout le bien-être, et tu as passé le haut. Et quoi accompagner bon bang ya on to lobela makambo ba nzungu tobi nzungu abo moto ezali nzungu oyo ezoko permettre biso na technologie pona on créer ba matériel mais nzungu ya bonzambe ezoko permettre biso to kota na bozindo mokili donc ba koko bazaki na favori ya ko s'épanouir na ba nature so ba nature anyo zito ko yekola parce que ba koko bazali na makasa mususu so ka tiango na selo lemo boe abandi ko loba akosisa ko loba te ko bandolo ba bandu tongo tipo kwa. Soit le lemo a tchaku, ba composé en ba sali en ba tchena sel lemo, mwana o azana kilo goloba, a goloba mbang mbang. Ça veut dire, ba jui makambu, o tchaku azana en ba latisya en onzo to moutou moutou, ana a komi par exemple, neto mouna ba journaliste lelo, ça veut dire, ba kope sa bango makambu ana pona baza na vitesse, na souplesite ya elobeli pona kope sa ba information. C'était comme ça. Nous avons un livre ya bonzambe et nzungu ya bonzambe donc nzungu ya bonzambe zali secret ya composition. Secret ya exploitation ba natire. Bazali na makasa mso azuli kasana asimbi yango lobby panf abungi awa kebi malem sous na France. Bazali na mama banga dans ba diversité ba nature wana ze belé faut ce to ye kola yango poso to ye koli yango nde to bandis ko okota na kosangisa to ebike o ezana puissance boy o ezana puissance boy to sangisa ko puissance na puissance au total puissance ni europe sa biso mba mama ka nyoso so sa lezo ko mama na mikanda po na kotika la chiko bana na biso continuité ya documentation au biso to kotika parce que biso de yokuta document ba ko na biso za kate ba ko si biso ba ko ba koma kate nde ne mta yaki mais ba trace na biso ezali. Mais baloli baloli on va changer changer ma makam. Mais le quoi ce qu'on voulait ce qui m'a envoyé son service mon bimba nyonso yango to chesko bendele oyo etika libena libela pour na ko élever ba parcours ya misanyo su bakoko basala ki etombo ama kino na bisika biso to sukela e sunga ba o ba ko ya sima na biso bakoba yenda
ya kubate la pe ya kusepela mbisengu ya mbuka Kongo tope ya itando ya ba indo nyoso obo iba koko fimbo kekele oswe na Kongo nzana libungu po kwa malamu na bakoko nyoso lilo banzambe bomo wa seko oya bakoko na biso ekotika la seko.